CEDEAO lisanga lya nkita lya bikolo lya Afrika ya Ouest etelemisi Mali nsima na Cour constitutionnelle kondima colonel Assimi Goïta bo mokonzi ya mboka. CEDEAO epesi etumbu mosusu te na Mali. Bana mingi bazwami na basimba minduki uto eteyelo moko ya courant na Etat Niger na centre-ouest ya Nigeria. Bana bango bazwamaki na bus moko na basali mibembo basusu. Bavandi bayike ba Goma bazongi na engumba eye mpo na mpasi bazali komona bisika bakimaki volcan Nyiragongo na Minova mpe na bisika misusu. Omwa mitano president Felix Tshisekedi apekisaki bango kozonga mpo likama lisili te. Batali volcan bayebisi ete lac ya moto ekauki na libulu lya volcan. Zamalek ya Egypte nde elongi Basket League Africa ya yambo ebetami mposo mibale na Kigali na kolongaka 76-63 US Monastir ya Tunisie. Petro Club ya Luanda nde ezwi esika ya misato na kolonga ba Patriotes ya Rwanda 97-68.